Oyo non siba mbre mwe. Na se chi. Mimi, Mimi allez de moi, la patronne. Dis-moi un peu, toi vas venir à Kinshasa. Moi venir, ok. Dis-moi, toi venir à quel mois? Toi tu vas manger, toi tu as faim. Ok, moi mener toi au restaurant, toi manger quoi? Toi manger spaghetti avec les moignons, toi manger la poulet mayo quoi. Mbote bonjour balandi ya le ministre de Lienge topesi bino mbote mingi balandi na biso bayetu balandaka biso bato nyonso basabona vraiment na Carrefour de Star babi chaîne oyo chez Mimi ya Lema makambo en tout cas nos très chers internautes topesi bino mbote mingi nayebi nanga te soki olandaka na erni mais mbote bonjour na yo eh, babi bana poto basololaka bien ete eh, bana poto basololaka bien le mythe de Lienge yango votre émission babi émission préférée émission oyo bato balela yango makasi eh, mbote na ngai na ye mimi alema la patrona veut dire mokolo chaîne bandeko balandi le mythe de Lienge a na plateau yango toza na empereur ba veut dire oyebi jour biso osala wana tozalaka na shilo jour ya liboso osala en tout cas shilo mbote na yo ye moto osala mpo toyebana na empereur jour ya liboso tosala émission pelene na ye biso na koko oloba te jota waloba fort nakoka te dans wana mpe azalaka apprenti nakokoloba te veut dire eh, mais malgré ki apprenti na nga andimaka ya wana kutu chine ezalaka moke biso tozala ba reconnaissant bato to babandela biso na début donc wana non bato bakokwela na bango bord na bango moke wana lelo bord vraiment bientôt 100 000 abonnés mais tosamba te toyembeyemba yango te biso tozela na biso kaka 100 000 abonnés koka en tout cas mbote na toi. Ouais, mbote bonjour. Je peux occasion apesa mbote na bato bonjour. Bakoli nene olanda biso quoi. Pesi mbote na Mimi Alema. Babibi Mimi aboseli kombo ne. En tout cas mbote na place ozwami. En tout cas félicitations beaucoup na ba 100 000. Il y a encore 100 000 abonnés. OK, en tout cas c'est bien. Ils ont encouragé la série musala ki kitoko. Kitoko. Wabi kindoki evandi na kangi. Na bonzambe siko kindoki eza ya bonzambe. Eh oui, ya kindoki na bonzambe bakoka biso to baluki biso na butu, baluki biso na moi. Bamona biso kaka. Jeune ezaka compliqué. Oyo abatami kati na nzambe bazo ezaka mwa compliqué. En tout cas bandeko balandi apere abeta biso na lisolo boye biso lelo babi mouvement eza ndenge nini. Ouais, minso bato basavole na nguluti na yango bato balinga tobanda na mwa eloko moko ya nguluti ya nguluti. Bana ya mamelo nzongi tobele mabele manzombo. Bana ya mamelo nzongi tobele lolololo lobele yoyo mama. Onyana basuka. Ale ndundu telema. Kindoki na biso parti wana. Ah ah, bandela kota ndundu telema. Ale ndundu te ba réponse ngai siko olia soso. Okosala. Tozona je. Ale ndundu telema. Olia soso. Na biso kindoki la nini wana. En tout cas, en tout cas, bravo, bravo. Babi bato to baza babeti maboko babi waouh, c'est génial. Eh, betela biso na masolo ya. Ouais, tosalaka bulu, kolo ntima de ebimaki, en tout cas baso eza misato baza na. Surtout ani ba kolo ntima wana nga kuna kotanga ta kombo wana te. Eh eh ngulu ntima. Ndoki ya ndombe mbongo na mai fina. Ewuti wapi mamo? Ngulu ntima nonga tracteur. Mon tracteur so yo yo misala tracteur. Balusaka makambo. Donc ngulu ntima nde yani pe bouleverser makambo. Ah, veut dire yo ko nguluta bango, yo ko nguluta ba. Mais na jo cassement de crâne. Baza crâne kozwa. Ngalo pe nyonso. Ah. Veut dire ngalula nyonso, ngalula. Ngalula pe na kati ya ngulu ntima, puis baza pe généreux mosusu ya 300 mètres. Bwaki ya ngulu ntima pe bouleverser na makambo. Non, ye moko felo na bato ba bina ngo nga na yebi pa nango te. Te bon première ti est-ce que chaîne efile te iboza. Ntango ba sima ya na équipe na complet ba nini. Na pe na mona pe souplesse, ayi ba lidia ba bina soude, lidia akoma ko bina na mokili. Te yanga bina na na basi masiko tokoya pe na na équipe complète toza tosali makambo oyi pe na kena makambo esalemi kola ba moni makambo. Biso bata makambo. En tout cas très bien habillé. Nalandaka idéologie ya prince Chipper. Idéologie na ye toka so ntongo abisanga te boye te te toki yango boye wana profite na pesi moto place aza surtout kati ma namoni putu yeki oza comprendre toka mbote ya trop abetela biso no obiki ozwi temps mpo obimisa ngulu ntima kasi nga nango prépare nga nini nabulaka na en fait bato oza moto ya liboso te na profite na répondre mpe kaka question awa bato batunanga akoka makambo ngulu ntima ezwi ntango omoni biso nzambe faut totravaillera faut tolinga totravaille na bacondition mwa bien studio mwa bien soki studio bien esenga balar mobele ebele nga na producteur te manager te nga mona il faut personnel nde ezalaka et puis wana Nasuna mwa asbl nanga oyo ezalaka mpona kodéfendre ba personnes vivantes avec albinisme. Ozo comprendre? Déjà le 13 juin ya mois prochain eza journée mondiale ya albinisme, la journée mondiale ya baproblème eza teoria na mpena na caméra boye kitisa bomoni événement omoni nyonso wana. Soki okota boye, bima boye, kota, bima boye, oza yo moko emosala mwa mboye yango. Faut bien planifier makambo. Eza te kaya mosusu okota boye mwa mbri bani planifier nini na mikolo nasala oyo, so na fidi oyo nasali oyo. Donc raison pena yango wana. Nani? Bercy nini? Boyeke boyeteni, boyokani babi babi, boyokani babi, boyokani na bino, boarrange na bino makambo. Bercy ni nani? Ngani benga nyama na nyama na kombo na ye. Bercy mwana ko. Simo, nayebi soko Simo na premier te. Tosoki lisusu na komba Simo, bikombo oyo yo banaka makambo te. Kombo na ye Simo. En fait, Bercy aza mwana nazalaki na ye, kombo na eza Simo. Bercy oyo nanga napesa yango. Yo moto opesa Bercy? Napesa kombo ya Bercy mwana, kombo na yaka Simo. Babi bacri nyonso Bercy abwaka iparti ezala bacri na te. Nalobaka bacri nyonso te, cri ebimisa ye, ngam napesa yango. Ndeti cri? Anga besi nakendeki na fecha banansi, nakendeki na fecha banansi bandeko oka, nakomi na fecha banansi bandeko eye, napeta banansi, namelaki masanga, naliaki yo, napeta banansi, nabinaki misika kitira pe ivi ekominga kozonga mpale, ekominga kozonga mpale bandeko oka, yebisi nasitikala malamu nga nakepale adi nasi afashe atomboki asiliki. Hey, hey, nazalingi napesa kaka na nsiba yo e monstre, alingi napesa na nsiba yo, anapesaka na nsiba. C'est comme si on a monstre bien. Nani? Courir les carnets, on a monstre. Te, monstre ba bafe nga na respectaka trop na mo musique, basali trop na mo musique ya Congo, on comprendre babiso. Moto asali eloko, faut pesa ye lokumu, eloko na ye faut ndima yango parce ebele kaka ye te. Bamonstre yango, bapapa chéri, bachéri Mpiana, Beritier Watanabe, baFerre Gola, ebele, ba Bill Clinton, ntiongoli bede pine ya train, mbotela mosika basaza. Papa baanimateur congolais. Te, wana mpena dadi nga yangi dadi mwa basalade moyemisanga abi na monde tikalaka de nga na eti. Atikalaka ye na Bercy te, Bercy benga Simo toke bien, soki Simo toke bien. Donc nga na dadi. Nga vraiment nayebeli na kombo ya Bercy. Kasi nga nga yo na oyebi ke aza mwana nga, papa na nazoyebisa oke benga Simo komona ya mwana, so benga Bercy, benga jour ya. Siko mpona nini te yo moko ozwaka crime obimisi yango, opesika mwana? Donc ndenge ozwaka no nsima opesa na mwana, abima na liboso ya papa. En fait, problème ezalaka nini? Aza toloba mwana, mwana te, mwana nga naboti aza mwana na mama musique na na art, oui. Donc voilà. Mais sikoyo biso na bango mwa différence ezala biso côté palin senga mwa chik bato bayebi, bayebi comprendre. So na bavie ezalaki mwa compliqué ntango sikoyo moni bavie banga vie nanga docteur wana na médecin. Mais surtout tomona bagrand artiste ya mboka loka bamonstre d'amour de Héritier Watanabe mpona te tozapele loka bango ya mabe te. Donc voilà, ezalaki un peu bongo. Donc esenganga video na chik na convaincre nga baparent nanga po bonde banzambe miso na se et puis na continue chemin na nga jour mpe na video chik ntango via fani va bwakelanga soyi ntango na baplan namoniki ezopola mpo nte nasunga ndeko nanga mobali to mwasi ekosalema. Oui, bacri ezalaki, namoni ke neti nga nasala yango te, banapesa nanga ata ndeko nanga oyo akende esali yo bien. Aza ndeko mais na bulu aza mwana, nasungi nde azaka ye moto, nasungi ebele nabotanga bakongo ti ale mamaleki yo koteka nakwe banambo ongo miniato ale tosona madeso liaki obimelinga simotindakanga ntango na koboya yo yokomi nde gogogolo gogolo oyoramo nalali nalali o ezalaka nani? Wana ya brigade. Brigade Sarbati Hercule. Wana ya brigade. Yabengaka Jet Li, ayebi puissance, ayebi force, abengaka Jet Li. Jet Li mpona couleur to mpona puissance kaka? Obi Jet Li do asalaka tournaka, donc biso na ye na ayebi pecho na Yo yaka na versement. Na balusaka makambo place na koti neti nga so na koti na boulot ozala mokolo. Ozala tokendaki ozotanga bavie na yo wana babima kala, mpo nini tokendaki na bobeta na bango? Yo ndipika osana yo moko. Te, kobeta mosusu ezalaka te, mosu na miso ya bato boso tobeta na bapolisi oyeba ndenge. Namona te. Kasi yango video eza te. Parce que naoloba yango wana neti nani Hercule abengaka nga Jet Li mpo ani oza bakati na biso, toyebani nde tosala makambo na biso, ozo comprendre. Nga na vi nanga Bill Clinton, baza ebele, donc na kotangatanga te. Et puis eya mpe pere, eza mpe important te natangatanga kwa a eza important. Tosalaka musique ya bien et puis Dieu merci mpo makambo eleki mwa bien. Makambo esalaki neti ekende tenga, mais ekende neti moto ba Nigérien, Basénégalais babotelaka mwa système esenganga mona kende to nakendaki, nabendi bor, nazongisa na Kini, miso boza na Kini. Donc esengaka nga na bima toclipe wana te, mais fayi bima na wana. Mais si tout va bien, tout compter 14 jours déjà, clip eza, c'est bon. En tout cas, ma Lorette Lufinji, moi nayebi mama biso, mama Mimi Alema. Donc oza calme en attendant, bo continuer oconsommer na Nkobo na YouTube, Nkobo. Bocomprendre ke nakendaki, nazwaki plan, nazongisaka na Kini na miso bolo eza na Kini. Rutimanga deya na audio, bato bazoyoka yango déjà. Bozala clip to compter 14 jours, dans 2 semaines, ma Lorette Lufinji. Donc aza wana. Abeta chour. Donc wana bokozwango ntango ya ntango ya na clip eza kokende na clip. Baleader bayeba kobina te. Ntango koya na équipe na ye mobimba, donc leader ayebi kaka koyemba, donc kobina mwe sikobetela biso vraiment nango asala mpenzaki lelo mpo okoma kolinga musique. Donc idole no azala nani? Ndoka kota na regret nga bina lelo so nakota mingimingi na musique te, musique na bandango kala, kota mpe na mama animation. Batalaku, bengaka batalaku. Te, animation na talaku eza nayebi te. Tobenga bango batalaku. Baanimateur wa naye place, namoni bato mwa bafandi na anime mpena, bayoki bato babini. Nayebi soki ndoki pesanga mpena mposa ezanga bile. Nzambe baanimateur congolais. Nzambe baanimateur ndenge amibengaka. Ngam nabengaka mpe bongo mingimingi. Ye mo moto amibengaka mpe bongo, kasi obengaka bongo, ye moko amibengaka bongo. Nzambe animateur. Nzambe animateur ye wana Bill Clinton tiango libende pina train père babilinati, mobali ya Nathalie Biyomba wa mpena dadi. Donc na monde otika mibale abida petit nga nasali trou, atiki nga charge, amonanga mpe soki nazopanzapanza mwa système biloto na tie a biloto nayebi na tie oyo nazokabulakabula je mpona kozwa charge na ntunga moko te, nazala ingrat quoi. Yango obimisa bato loka ozobimisa bato lokwa. Ti bato baza ebele lelo, tozana bapetit lokola basida azali pa maestro Fabregas. Opesa sida. Te, napesi baplainte, nazobimisa, nazobimisa. Namonike mwana azokese ba te, yoka ngo kote kuna oyo mpe namonaki bien eti bashomi mama yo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 . Tala pesi wana, biloko asalaka yokofandela boyaya yokokoma na zandeya malgré na babilo yango bien te, ye mpe akese bon. Nango so nakotala susu. Bon, pour l'instant bango mibale oyo mpena basa boulot mwa bien, fozanga mpe ntango oyoka. Donc nga moko mpe na bimisi guru tima mpe na studio. Ta ezala na trop te, ta ezala na trop te. Nga mona mipesanga boulot omoni biso na boye to bapapa. Soki otie bana, otali mwana asali boulot mwa bien, keba so oyoki fo posa baventure, posa osali baventure banini, keba akwesa bani bakabola bitumbisini mwana gani. Balobi Kofi olobi alobaka nganga ta alakisi mwana ye natikaka na des osati secret moko oyo oyo ezalaka kaka. Bana lelo bakoma mayele. Yo yebi lisola mona ya mwana boma nganga te, nganga yebisaki ezolanga mabele so ya nani kuna. Balokotika ye. Hey patron, omemi biso na concert, orchestre nini kobeta bato ibeli bui? Non papa, awa na premier mall, omati na deuxième niveau, okomona salle de jeu Win Game mpo tosaka na biso baso. Bui nde ezalaka salle de jeu Win Game, ezali mpona motu nyonso, ozala mwana moke to mpe mokuru. Na salle de jeu Win Game tozali na bajeux lokola machine hockey pour les adultes et pour les enfants, machine jeu de guerre, jeu moto, jeu voiture, jeu basket, jeu bowling, jeu voiture double volant, jeu voiture empreinte, jeu voiture enfant, jeu vélo enfant, jeu crazy crocodile et popcorn. Papa, papa, mama, etangani tozalaka. Naza kojoue. Esobe, oza kojoue? Oui patron, naza kojoue. Tout le monde boza kojoue? Oui papa, toza kojoue. Na Wincam, tout le monde toza kojoue. Ndenge na biso quoi. Joyeux anniversaire na Divine Katumba. Namoni famille Katumba mema ebele, babinda Katumba, Igete Katumba, Max Katumba. Donc Céline Babele. Famille mobimba, Jean Baptiste Katumba kunyola bango tout quoi. Comprendre? Vieux nani apesanga pena elengi ya kota na animation. Wana kala na ba ntango olongoli, ntango bobola olongoli bakaba na JB, basala bana wana intervention rapide, si je me trompe pas. Donc siko verra na mongo moko ya mokeme ya bien, nyonso nanga bien. Bana toyokuta na ve siko nasola bien, nasola bien mpe napesa ve plan, nayebi ke toyebi yango, boyebi déjà nakolobi nango trop te. Bive évolue ti akoma lelo, donc mpo na nga, donc ve wana mystique tona po dadi ye moko aza likolo, dadi ya likolo likolo, nga na aboyi, bango baboyi. Nga na boyi, ozo comprendre, na boyi naota bango mosika, nangolinga te tokoma pembeni mpo bakosasa bana lelo baka so barespecte, ocomprendre, bakobetelo mwa. Papa ndenge babanga ne mpe bana quelque part, donc likolo. Obiki fozaka prudent. Pourquoi? Oyebi bana oyo bakolaka lelo, bana lelo bango bakolaka sa mwa judo, oza yaya oyo obete banya balu se vide. Fozaka mayele, fozaka fotikaka bango kaka mosika to bango baobule babeta deuxième boyo na quatrième. Donc fozaka na vite ekaka, fozaka molai, donc mpo baraison nango eza mpasi. Ntongo bana baraison yo bokende kaka, donc bango baza boye, ozo comprendre, wana mpena boye, donc natikela bango mpena temps. Twetubalubani bena nunu wakatushadi kudimanse bwanchini bakandisha balonda tulonda mushindo voilà yataduka nsebuni mukadila tulonda bienzelo anabika nabike chakwetwe batu nyonso babyakula yatubikile yatubikila yatubikila yibuwanye jikutangile wemubesi wesione twende tumona mwana mutoto aya twende tumona goyoi wololo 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 ah goyoi wololo na sabatuta chenendegele ayoyoyoyoyoyo goyoyo china goyoyo o biloko boye te penda awa tika ofilme ayo biza oko basala nde baza baobina makasi. En tout cas, pere atika boye mpe na yo obino mo aka mpe natiki ka caméra kaka boye, tala atiki dawa batema bandi kobina koka boye. Soki oyebisa biso no actuellement na monde oyo babi, soki nde toza boye, nde toza kuso moko te bino boya na bandundu bongo, est ce que eloko nini apeke lokola elamba? Donc est ce que ndenge ya mosusu bandundu bazalaka dénigré ya pete na musique ya mosusu kotenga bamoniki ate ya ndundu ya longwa kuna? Te fait biloko bongo ekoma, mais eloko nyonso nalobaka biso, oyebisango bato ezalaka yo mo motu ozo comprendre. Soki babi badénigre, bakitisa, soki ozotyaka na tête ekandika mpe ozo comprendre défaut ningo nyonso mpo amonaka ke azalaka inférieur. Yaloko nga biso bandundu tomona otaka inférieur na bino, bino monaka basupérieur na biso. C'est pas ça, ce n'est pas ça. Différence ezalaka ya couleur. Biloko bongo so neti badénigre, basali yo mosusu, yo ozotya na motu ya handicapé, okosali mo boye, yo moko mitie da front selama so bandima. Est ce que soki nasali boye, est ce que bato bakondima yango? Yo mo mitie frère, or ce n'est pas ça. Neti nga biloko na otu nayebaka parce que nongo nobosani na ndu esolo nayebaka te tellement positif, nayebi soki nayebi te, ozo comprendre. Soki nalatango na motu, me lelo nanga nanga za charge na nango te, lelo nanga bana baoyoka me mais soki na bena tiango motu ah te. Nayebi soki bazali nabosana kuliki nazala nduki emosoki loba ngi mitio na plenga nayeba yango te ndundu telema yango wana te ndundu telema ndundu aza ya kolamuka deja batelema soki otelemisa esprit esprit nango ozala trop mabe mpe ezalaka pa bino bino bola longa bolekaka biso biso mpe siko mabe ezalaka pa biso biso tobola longa biso tokaka se na bino negati, ozo comprendre. Nga naka na normal namona makambo tout normal, eza nanga différence. Nayebi soki contact oso naye bato bamoni ndunga aza bien, elo liboso nayaka bamona aza bien, elo mibale ya mabulu bamona ndu bamona ya bien, aza aza musicien. Ah bon, toyebi te, bon tomeke nano, tokomeka bamoni elo mosusu oh. Pene motu foza na ye. Bamoni pene ke non ati. Donc nga mona lata pene esprit na bota na kutu. Bosana. Nayeba yango mango wana ti. Rappelez nga mosusu. Babenga nga so ndondo so pe na ba mars. Di mwa babenga nga so ndondo. Na bosana na nga. Defo benga benga nga po rappeler nga. Kezala nini? Na bosana te. Ozo comprendre? Empereur miele mona lela empereur fort. Otiaka na loboko te na te na lela fort po solaka bien fort. Balobi abosanaki kuta azalaka. Nabosana babenga yango na mars. Depuis na mars. Yo sikoyo yango soki na réseau sikoyo. Nga mpe kaka naya kobenga yango ntina ti oya soki kosala émission awa. Dans la émission tabenga yango susu te nayebi te nayeba yango. Te kaka nabenga yango. Dans nayeba yango te naza nango même mpo na motu. Nga nayeba aza motu aza artiste musicien animateur motu ana charge animation ya monde donc na mambo ebele na boule. Ozo comprendre? À part ma animation kaka. Musique nyonso olingi obeta. Te musique sino abeta ndenge nga abeta musique ti na kati animation. Mais miko na otenga mo mokie mo lokola nakende na ba afrobeat tour na ye na afrobeat moko boye eza mwa compliqué. Faut na sikoyo na nani na avant générique faut na na reggae. Après tochute na générique. Ngalula te. Ngalule mama baluza. Ngalule mwa muchamana na ngai. Ngalule mama baluza mama. Ngalule mwa muchamana. J'ai très petit de moko muluba. La petite de s'appelle Ngalula mama. Ngalula me dit m'entraîne na baluse. Na baluli ekomi kolela. Ngalule. Naza lisolo. Tobe na bwakelo mai na bilanga. Engalule. Naza lisolo. Tobe na bwakelo mai na bilanga chérie. Ngalule mama balusa mama. Omosiko bilo nazwa nango. Batonda. Après wana siko. Ba ba oluka ngo ebima wa bato batonda. Baluka bayeba. Awa fai na empereur donc dega baluka bayeba. Après na siko bakozala siko na générique wana nde eza soki ndoki donc. Wana kindoki. To pe bayeba kindoki te. Talaka ba charge to na ngo donc tozwaka temps ya kosala eloko ya bien. Ah oui. Donc tokendaka mbangu mbangu. Papa bana bazebele donc. Bana so babimisi bayeba yoki bana papa nini toyoki. Ya mpe mabe toyeba mpe mwa mayele ya mwana. Oyebi mwa mayele bali te pechu nasali basali bien. Nga so namema ngo soki na mwa boye maintenant na kati ya idée na ye. Nga mabe te. So nayebi nayokaka baninga te mosu nazwaka mayele yango te wana aza ngala. En tout cas, mais sikoyo tozongi nano na vie privée na etela biso privé na est-ce que ozalaka na mwa copine moko boye ezalaka surtout bino ba musicien ozala bango nde ebele ta mpe na couleur na ba aspect boye mpe Manda lelo mwa sangisa sangisa ya membre. Comprendre? Kutana bien na mobeta ngo to te mais nzambe asunga na miso ya nanu maboko na ngai eza nango normal. Toka na mboka Toulouse nde eza. On parle mofan to santo mosantu 3 fois 5 H Abaddon 3e A. Donc natala nango na liso ya liso ya likolo. À part wana nga na nga likolo bango to baka na se. Ba ba wana misapi na ngai eza nango normal eloko mabe eza te. Nde abetaka te bien ba ba. Eloko mabe elasa alliance nde eza. Ya alliance ya te donc. Eloko mabe te bon alliance ya te bague ya te à part kaka oyo mosantu mosantu 3 fois 5. Fide donc na miso na nga mungu na bule na musique na to fanda lisu makasi donc na fanda na kota pe na Est-ce que obula pe obala un jour? Pourquoi pas? Soki eloko na bula na kobala soki eloko na bula makasi na vino wa kobala ya te. Père pe na palais na bimbe na banini bien mama bien balifante toki prai. Tozali ti wana chikeva. Na bula ngo fa. Soki mwana basala ngo sala nga bien. Pete wana afina nga Bill Clinton bien mère balifante ye ba wana chikeva. Sala nga bien. Obula obota bana. Bon, kala nde boli 6 mais ndenge mama mokende na na longola de. 4 c'est bon. Wana dia na moko bébé Jimmy na longola na to. Ah, mto empereur azala dia na bébé na ye. Soki nakotaki makambo te lingana ba peut-être empereur akota. Bébé Jimmy na 4 ans. Wana eza na plutôt ibakaki na moto esalaka bango. Tuka bandeko balandi tokoma soki oza ambiance empereur. Babi tokoma na biso na suka ya émission na biso mais avant tokabona na Ouais, avant de chuter. Mingi mingi yango. Parce que vous chuter. Ouais, biloko mikolo bébé tu veux quoi? Bébé t'as mangé quoi? T'as mangé spaghetti ou mbwengi yori yo tu es. Biso biloko mikolo. Opa neti mikolo ta neti mikolo ta système ya bébé. Oui chérie, bébé t'as mangé quoi? Des fois yo ba bébé nga yo benga bébé ate toi mwasi na mobali te bandeko bala. Et donc mwasi na Très mobali. cher internaute. Toi mwasi na mobali. Yo mwasi na mobali te sikoyo na ba relation wana. Oh empereur mon vieux, ya na tenga bien. Sikoyo faut benga abenga bébé tu veux quoi mwasi kofana mabuna oui, mwasi na Ça ça bébé, c'est oui chérie. Ah oui. Toi manger quoi? Botinga na konti bo suka na moyibi yango ti. Bébé. Oui chérie. Toi manger quoi? Toi manger quoi bébé? Toi manger spaghetti au mbwengo kawetui. Aïe Mimi Alema. Mimi Alema, toi manger quoi? Dis-moi. Toi venir à Kinshasa moi mais toi restaurant toi manger spaghetti ou pas? Dis-moi bébé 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 Mimi Alema. Ah bah. Elle ouah. Eh. Est-ce que bana kini bana poto bo comprendre ce qu'on a bien Jet Li. Jet à l'aise de. Nous on a fallu on a bien on a télé mama nini mais on télé mama basi maintenant toya bien système bana nini to panzama ba nini. Mo mangu to sa mikolo. Ende li wa. Lobi kindo. Ne li kindo ki te li wa. O se mo nyam. Bébé ende li wa. O se moke. Chérie tu na ni oui chérie mo to sa mikolo. Ende li wa ya. Papa akini bozwa cri. Bana poto. Bokoma bazala calme oya. Ozoki ndoki eza te. Bébé, bébé, toi manger quoi bébé? Moi pas fait non, toi venu moi mais toi restaurant, toi manger pas. Ça Mimi eh, Mimi tu as mangé quoi? Mimi, Mimi elle est moi la patronne. Dis-moi un peu, toi pas venir à Kinshasa. Moi venir, OK. Dis-moi toi venir à quel mois? Toi tu vas manger, toi tu as fait. OK, moi mener toi au restaurant, toi manger quoi? Toi manger spaghetti avec les moignons, toi manger la poulet mayo quoi. Dis-moi tu tu. La chité. Mimi Alema, so ya ende liwa. En tout cas, to chité. Liwa ya. To chité. To chité. En tout cas, ba ndeko balandile miti no lienge bino bomona oza ambiance ya no lienge na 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 empereur. Eh nazo rappeler biso to ko charge va li émission li boso to sala empereur na lobaki na lobi lelo féliciter moninga ko na lobi so fort. Mo te na yo faut tirer na chité yo zo chité. Ah, yo zo chité, va tirer na chité, na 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 suka. Ah, en tout cas. Yo zo chité ya. On a tiré na prison se positionner chité biso. Non, chité ya. Chité vraiment. En tout cas, félicitations à tout par rapport au bosso na moni pena ngelo. Sala tokos. Bato chité ya. Mais attends, avant de dire félicitations, na beto chité na bébé TV quoi na kombo na sala bien. Ah, ah oui, hein. Bon, dis-moi un peu, toi tu veux quoi? Parce que là, maintenant il fait chaud. Dis-moi, tu veux quoi? Dis-moi, tu veux quoi? Tu veux manger quoi? Tu veux manger les poulets maillots ou les dindons maillots ou manger les poissons à chaba? Dis-moi, tu veux quoi? En tout cas, tu peux manger spaghetti, tu es KO. Ah, moi manger KO. Ya. Bachamike batuna. Munene yokeli bango mawa. Pablo ko bachala boko tsaba. Allez busana na tali chiffon. Elilelelelelo. Allez busana na simba. Chiffon. Moke moke. Masala mo mapipu na biso mo de passe za na musika en tout cas mal de finji. Ba mi basi minene basi mike batuna. Yango ba li bango bilongo ba kutsa na bilongo bani. Eh, ce que tu as simbi boye, nangi chiffon. Oh, poussa na tamba chiffon. Lelelelelelo. Babi mikolo eza sauté donc on n'a pas maman la reine. Béton. Et solo. Ah oui. So abiti. Béton. Mais rozana na rosali c'est ça kaneli mawate. En tout cas. En tout cas, bandeko balandi to komi na suka vraiment ya le ministre de l'émission la biso zaki na empereur babi empereur nde babi bébé poussa na tala chiffon chiffon et puis alobi susu bébé ti muke muke bébé tu veux manger quoi hein mais allez moi tu veux manger quoi? Non, avant toi manger toi boire. Toi boire quoi? De l'eau bien ou Ghana ou pas. Ah, non, vous quand vous volez, nous, nous avons les archives, nous allons venir. Si vous n'avez pas l'image et mettre, ils vont voler. Donc, moi, parce que le ivoirien, le français, ivoirien. On comprend. On est Il faut avoir l'esprit la créativité. Il faut tirer les cartes dans petit donc voilà. En tout cas, comme la souka ya émission na biso mais après na tiko boete dans faut boire ka bato na ouais na boire minti na boire le patron le beau gosse le patron beau gars le patron beau gosse Abed Achour Achouchour. On reprend Achouchour. Boss Keke Carré Club en tout cas boss Keke Carré Club na boss été Darus Akwala. Parce que vraiment belé na héritier Watanabe boss live en tout cas. En tout cas boss live mbote na o. Eh lelo bena ba kota Togo ba ni. Musala na biso ça musala bien te ba to ni. En tout cas empereur na kati ote hein. Fo ozala mpe na mwa makanisi ya komema bapeti na bino neti nga boye vraimen yoki koto epesi togo mais zwa mpe Carrefour de Star, toke nango na Togo. Omonoka biso toka, biso toka, biso pressé mpe te, toka mpe jaloux te. Donc Héritier Watanabe ande wa mama musique, tona barelation mosusu nga na ye. Donc vie pene ya pane quartier moko litambo banini check lelo banini ye wana banini azalaka pa motu, mais lelo bazo évolue kitoko na Nzambe mpena apambola funga. En tout cas, big up quoi. Donc biso mpe toza biso mani meme, on évolue. Soki Nzambe afungoli nde deja kofungola ke mo elongo ye, pourquoi mpona benga yo bani ndeni motu nanga prépare ata mo elongo moke bani ata mwa 5 jours, tala Bakongo, tala Bakongo, toli ata mwa bapanga wana banini ya. En tout cas, merci tuna bantu ya Lufu. Il y a 3 semaines passées nazalaki kuna. Merci mpona ke tomona mpe, ah, totalamaka mpe quand même. En tout cas, merci, tosalanga bien. Nazalaki wana, bayembi ya kitoko, beti mwa 2 jours mpena banini biso. Nazalaki na vivant eloko bango wana whisky nde whisky aya ntango deya bani baye te. So nabeti yango, epesaka nga chaud na kati ya système. Nayebi soki système eyoka so te, tokobala ti lobi na ntango évide. Le boss Eric Mandala, mon papa boss chez la Mayuma. En tout cas, baebele ya trop nga mpona kozwa empereur eza facile. Ebesika plus 243 ya Willi Michel 89 55 68 819, plus 243 89 55 68 819. Nayembisaka mutu cumbu te. Soki obengi nga mbamo, nayembi omoi kobanda babêtises. Nga nayembaka mbaa moko. Soki nayembi te, soki koma na WhatsApp, soki olobi nde mpona babêtises wana, na mpe na babêtises oyo baza charge nga dega. Donc voilà quoi. Babi beta na kizulu, tokabwana na ye, tokabwana na empereur na Oyo sibe moko emonga etungo oyo na osiba moko emoye nasei shi. Wana soki elingi oloba nini? Ape oma mpe azofinga ndenge na plateau bino. Oyo omeka nanga turu liwa, azatani nga na liwa. Bandanga na kizulu fo. Oyo sime moko emonga etungo oyo na osiba moko emoye oyo omeka nga kobule kote. So bamema makala, so bozama ete satani nga na liwa mama. Apaka fo bwaka soko na kizulu. Biloko kizulu eza na bobimisa biloko ebele awa po moni nga tona telemi. Donc ezalaka mabe, mais tobomba kaka, mais baplan ezala, yo oyebi. Oya koboya kurukange, akowumela te, akolongwa. Oya koboya lamperelelela limasa, akokunena te, akolongwa. Ale mimi alema chocolat, ale chocolat, chocolat, ale chocolat, eh chou. Mimi alema, tozela banini pa moi, moi attendre toi ici à Kinshasa, toi venir moi mener toi manger spaghetti. Et moi mener toi au restaurant. Au restaurant, m'aller au restaurant, pas au restaurant ville, non, c'est jamais. Toi, on t'a dit là, on va mener toi, tu manger spaghetti. Manger spaghetti. Apaka biloko mosusu obimisa yango, nayebi te soki obimisa yango donc okata émission yango te. En tout cas, tokomi na suka na sepe, totelema na te. Masuwa emeliti masuwa emeliti. Wana ezalaki empereur. Zando nakabela nini, barese babelelaka liboso. Zando tobina, zando, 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 tobwaka zando za elilelelele. Eh, allez, 24 badidila. Eloko na comprendre bien, apara ayeba obina te. Allez, 24 badidele. En tout cas, Nagendeki na lembe. Goluka linda. Ye na plateau. Kanagendeki na lemba mama, goluka lindi linda, basiba ke na matete na matete. Ane mwasi yenda kosima moke, basweli yembanda yesima monene, santima dase, santima dase, mimi yalema eh yo.